congodialogue.com. congodialogue.com. Lelo président Modero na monde ya théâtre. Kombo na pena ezana place ni. Non, na place au public yende muta tala biso toza ba artiste belé. C'est vrai que lelo Modero a mati, mais place nde Modero akoye baté place ni akomi. Mais Modero ayebi ke ndenga zalaki na ndenga zale loyo eza différent que Modero za komata. Utaki pe koyamba Saïsa Fiston alobi na biso ke donc na minute ye azali 6600 volts na monde ya théâtre bino tu boza na simana ye. Nous allons contre nde ye mutalobi za évangile selo ye. Nazo ndima nango. Ye mutalobi bibe biso to ndima ta soki to monite. Sikoyo lelo na ndenge pena ndenge ezokende pe yo moko yebi même na ndenge nzonzing même na ndenge pena ndenge bozo travailler nani artiste nini azobangisa yo pena ke tango vanda pe na ndako boye ozotala TV otali obi ya oyo pardon soki pena ke no tomati na ye pena pour que no to jouer a bomakanga pena artistiquement. Mais quoi que comédien abangisa nga na musika eza difficile. Modero c'est un professeur. Eza ba muso aza coach mabeta balete. Parce que Modero aza coach oyo azobeta na no bale. Siko en dehors ya ko jouer. Est-ce que Modero peut akomaka pe ba histoire? Oui, je suis directeur artistique à Nzonzing à Villa Kinshasa. congodialogue.com. Merci encore une fois na bandeko bazota la biso à travers le monde entier. Bato balingaka émission Oyo dossier grave, c'est l'une des émissions Oyo pesa opportunité na ba leader d'opinion tout ya mboka na biso République démocratique du Congo. Oyo balekaka, que ce soit ba homme politique, que ce soit les stars, que ce soit donc ça dit ba batunyo surtout Oyo bazali vraiment ba leader d'opinion. Émission Oyo dossier grave ezali pour na bango. Nango un grand merci à la grande équipe de cette émission et pourquoi pas aussi à notre patronne, elle c'est Madame Francine Ngembe. C'est grâce à elle que le monde entier bazota la biso parce que si tu as bien Oyo que ce que le bilelo et bimi lelo batupe bayoki lelo Oyo loba qui rendait to komaka c'est congodialogue.com. Merci. Alors lelo ndenge besoin remarquer tout ça kaka tour tout ça na katiakin parce que biso ndeto yenaka ko luka bato toujours à la recherche des informations. On a eu quand même le temps de retrouver un homme qui n'est plus à présenter dans le monde et à théâtre, donc Nao et tel solo à TV, la personne n'est plus à présenter. Il s'agit bien de Monsieur Modero ou Azali Nangai. Je crois en étant avec lui, tout comme Ganan Kosolola, tout est Basuki Azali en bonne santé ou pas. Président Modero, bonjour. Ouais, bonjour. Na mingi ko longola chapeau to na zopesa bonjour na sina respect surtout ya public au pazo landangai ndenge na lobaka ngana za pour public wana ezalaka. Bon, comprendre déjà signe à reconnaissance, signe à respect et surtout je vais signaler une chose. Merci naba tu obayambaka biso epa na bango. Et en tout cas, nazo signalé pe nazo lobela yango parce qu'il y a pas mal de journalistes oyo bazo ko lobela yango te. Tozo déplorer loko moko surtout biso na média système ekoma nango lelo muto abengisi yo ayebiso ke no yaka na 9h oyeta mususu 9h po yamba 18h. Vraiment eloko wana tozo déplorer ngo makasi sans exception donc nazo longola parce que dans chaque jour il y a toujours l'exception. Le président Modero erabenga ki biso ezape erayambi biso vraiment. Donc ça dit message on a lancé na oyebisa bango. Omoni média mukeza raté. Kokanisa te po batu batala yo po batu babenga kondo kanti yo komo kumba batu. Mais tala signe respect alobi ke yeso ki azabo izande po bino bozalaka. Parce que bino nde bosomba ba DVD na bino nde batu bobenga ka bino nde bosutena ka. Merci pour la reconnaissance wana. Alors président Modero santé boni. Nangolo Nzambe santé très bien. Très bien, Toyaki Awa, Tozomona vraiment nengozana groupe à Mounene, Makambo belé. Lelo, si on est ndenge, c'est la première fois parce qu'une émission a biso dossier grave, to mekaka kosoana mutu, masolo likolo te to solo rapena, toyoka vraie version ya mutu. Lelo, président Modero, na monde ya théâtre, kombo na opena ezana place ni. Non, on a place au public et yende muta tala biso toza ba artiste belé. C'est vrai que lelo Modero a mati, mais place nde Modero akoye baté place ni akomi. Mais Modero ayebi ke ndenga zalaki na ndenga zale loyo eza différent que Modero za komata. Mais place nazali public wala ndarabiso nde muta oyeba. En tout cas, s'il faut fêter ba mboula carrière na yo, Modero a fêté 20 ans, 10 ans, 15 ans, 16 ans, 8 ans, 3 ans, 4 ans. Na télévision na ko fêté
18 ans. Mais na Kolingango depuis 1982. Hein? Non. 82. Oui, oui. Déjà A. Ouais, non, ça l'a déjà na commune à Lemba, 83, 84. Papa et Kobo et Alobi, on ne peut pas suivre des livres à la fois. Classe na théâtre jamais. Et na Yagope Malanga, groupe Yambuta Masebe, na Lemba avec succès, on a intégré Kikuna et pas Mbuta Masebe, télévision Kuna Tilelo. En tout cas. On a salué le président Mbuta Masebe de télévision grâce à lui. Ouais. Biloko bana artiste ezala mwa kala omona mutu pena zo reconnaître place auta. Alors siko lelo ndenge pena yo moko zovanda parce que touta ki pe koyamba Saïsa Fiston alobi na biso ke donc na minute oyo ye azali 6600 volts na monde ya théâtre bino tout boza na sima na ye. Modero yo en tant que président, yo en tant que leader d'opinion, yo en tant que ozana bato o balanda ko sima na yo. Tu es pour na ba propos ya Fiston Saïsa ya ke bino tout boza na sima na ye bolanda ye. Nous allons contre ndeni iye mutalobi za évangile selo ye. Siko yesko les évangiles selon ye mais yesko commission on dirait pena bino tout pena boyebi ke non ye aza 6600 volts. Nous saluer Fiston Saïsa 6600 volts mon père comédien vraiment grâce à Fiston lelo bakomo benga ba comédien pe ça la publicité publicité comme une marque neti ya gag moko boye grâce à Fiston Saïsa. Donc nazo ndima na ngango oye mutalobi bibe biso to ndima ta soki to monite yo zo croire non mais obi apparemment na ba scène tout yo jouaka to na ba rôle tout yo jouaka na bato batalaka yo ozaka mutu moko a douceur bon siko yebisanga nan na vie normale to ngana na théâtre na vie normale comment est-ce que Modero amenera vie na ye na troubadour dans un troubadour, dans un bagarreur. Je fais un bon judoka, dans la salle judo. Dans un énervé. Surtout sur l'ensemble, Moussala, dans les moutons, dans les a dérangé. C'est ça, moutons, moi, je vais déranger. N'est-ce pas, une répétition pour l'émission. Sur nous, comme quel est mon couteau, dans la facilité, il y a un style comme comment il veut qu'on m'en batte. Voilà ça, Moussala, il y a dérangé. Dans l'ingaka injustice, surtout. Problème na linga ngote nazaka na facilité au senga pardon nazaka na facilité au senga pardon na linga fufute oh mais ole rami question okut na bando zela ya wana olinga de vraiment bandeko bazuta biso ya Willy Musheni donc na bosanité vraiment code mondial ya Willy Musheni donc na ozela déjà fièvre ezo kanganga déjà pour na bi que lundi 4 matin déjà makambo yo changer et na bosanité bandeko nyo surtout bazuta la biso malira molei donc na bosanité na bien ali ya kango na ali yango une fois la journée wana combien de boules na soki na lieko to 3 boules à fufu ya baboye c'est que biloko nazolia ezomata ngelengi donc on ezalaka théâtre en tout cas nalingaka fufu ntana okolo nazalaki vraiment vrai ami ya fufu lelo fufu yango nayebi te mpo nalia yango trop so bacalcule bafufu nalie na vie ekozala ata bagrand car ebele alors sikoyo vraiment nalinga yango mpenza lisusu te donc ça dit na palin mère asalaka mwa ata mwa loso mwa nini te soni na neti sikoyo nasi nalie fufu nde nasi nalie fufu boye soki tokomi ti ba 18 heures omwa babeti lipa moko wana mwa boudin sucre omekoma ngai na mataka sucre munganga apekisanga d'ailleurs nalie après 18 heures. En tout cas, merci Bozoka, vraie version. Il y a un président Modero, Oyotoe Kokutae, en pleine répétition. Ayambi Pebiso qui toka ngonde to solo parce que au moni ba makamuso to mona na basen to kansaka te kezale la kabatu bongo. Ezaka juste kaka moi elobelito moi esaleli moko ya musala mutu e moko apona ke abanda ko jouer rôle wana boyoki na bato bakanisa Modero se kaliaka. Lelo ce que ça kondenge nini na ba famille musupeta ndenge za so ba moni mutu azolia mingi ba obenge Modero. Et ça la konde. Non fier. Je suis flatté vraiment. Naebi ke kombo nanga Modero ata lelo na kufi et lekate. Lelo na banda kubana ba Modero bazali mama musuna nzela sona otambola mwa ebisinga bi papa mwana banda ko liate. Do banda amona yo na télévision akoma ko mibenga moi je suis Modero et akoma ko lia très bien. Maman na fongoli liputa pesinga $30.
C'est maman. Nathalie, maman, maman, té. $30. Mais té, papa, oso mérité. $30 ils ont moqué par rapport à bambon, on a mis ici, on a examen pour la salle à moi, on a lia. Petit, qui s'est été à petit, petit, moi, na lia kate. Mais moi, na banda, mon yo. Moi, na comment comme benga, moi, je suis modéro. Non, na $30. Donc, ça la robe bien. En tout cas, très bien. Bon, lelo sikoyo tokotana masolo sikoyo makambo ndenge ezoya na moni na bato ebele responsable ebele bafille ya bien bagarçon ya bien eza nini eza groupe na yo to ezali groupe na ngai depuis 2002 ntango nalongwe epai ya président Mbuta Masebe nasalaki académie de star de modero après nayaki kozwa faillite nayaki collaborer na José de Londres na longwe pa José de Londres na collaborer na Duce Kapanga et nde sikoyo na kozwa likanisi ya kozongisa mouvement yango moni académie de star de modero ndenge ekosi prendre na répétition. Tango yo ya na théâtre okutaki banani na nzonzingi peut-être na théâtre nakuta bato ebele bamosusu kutu lelo simba te basimize nakuta bango kulutu nanga simize nakuta ye nakuta bantsakala bavema sumu bakwedi bamama bomengo bamama linga bamasasi nakuti bato ebele okutaki bato ebele sikoyo nakomona mosala oyo bango basala na musala oyo pe oye kosala tokolobaki modero aza dans les bons to modero aza dans les bons te musala oyo ezalaka discipline po mutu azala dans les bons alors so mutu ye moko a se discipliner te aobima oderaye po mutu azala dans les bons eza discipline ya musala na yo musala oyo esenga kozala na problème na bato te ranking te komimatisa te musala oyo esengaka respect na bakulutu yo okuti liboso musala oyo esengaka koenvie moninga te oyebi ndenge azozwa yango te en tout cas modero aza dans les bons tokoloba pe ke modero kombo na yo ezali kofigure na baartiste comédien oyo bazolobaki bato bakisi to kombo na ezofigure te nga kuna olobaki Michael Jackson nakondima na nga susu teke Michael Jackson azali na bakisi na ndenge me makambo emo osamelaka nauti Matadi na video na Kalunga na Sundiata oyo esalami na Matadi me nga mona otala nga bi eza nini eza modero ayaki na eloko moko boye na théâtre etiaka bato somo koma mutu akoki kolia bongo ata mutu mosusu azolia akoleka modero mais modero asi apesaki image wana parce que modero aincarnaka role na ye bien modero ajoua sango modero ajoua pasteur modero ajoua so modero azalaki fo comédie fufu enga kosalir ye taka fufu esonaka neti lo moko boye mais grâce à fufu wana modero afutaka ndako afutaka Minerval modero amata avion sans visa grâce kaka kolia fufu il faut kopesa respect na musala yango wana pe naliaka fufu wana te so nano asukoli te respect na ye do avant nalia ye fo nasukola mai do soki nano nasukoli te na olia fufu te mpona nini mpona kokumisa fufu te oyo asaliki modero azala modero babulu wana eyelaka na ndenge nini donc ezalaka eloko moko ovandaki olobi lokata mosusu na meki ki paster esimbi te na meki ki nini esimbi te nameka na role la fufu to bato moko mpe bayaka babaconseil babi yaya kotisana na bulu wana non Eric Bokole moto asuflanga wana nabosana ngo te na malewa Eric Bokole moto asuflanga ayebisinga abinanga elo mo esalami lao na terminus boye oyebi lisusu lisolo moko betelanga mutu moko ayaka le sibula fufu bato baokamo yo iliaka yo le 13 zongisango na malewa te wana ezaki lisolo normal to ezali na ndenge ya lisolo normal yo monango nga na vivant nga mo na betela mutu ayebisa asufulanga Eric Bokole nga na betela ye ezaka na ndenge ni so na bato bazita basi wana na changer na terminus alemba restaurant bobo etoliaka wana comme d'habitude so nakoti na restaurant onaliaka nanga 5 wana batongo to ba 14h 13h déjà
Comme le restaurant peut à Kamwaranga. 5, ah, Joe 5, c'est belé. Or, Moutouma, il y en a les 6. Kolo restaurant lobi ndenge au lieu 6 pour na commander mutako lieu 6 na mokili azata comment la porte 6 boules. Oh. Mukoso to nga mama 6 wa nini? Oh non mutu moko ya ga lieu 6 boules fufu na ndimate mutako lieu 6. Mais papa yoko lieu tiba 5. Comme d'habitude na senga na senga 5 nanga. Na liango pop biloko tikana se pesa boule moko 6. Batsa boule moko 7. Pesa boule moko 8, 9, 10, 11, 12, 13. Te fufu stili 13e de massa mo boy Guilin. Ah Guilin azali na France. Guilin Muyandi. Massa rande mutu. Ayisenga binanga modiro ngana ko 6 sabulo te soko ko zwango 13. Ozipe aussi. Ozipe na 6. Oh biloko ba bando bakita ka biloko wana bachelenga. Ka biloko bachelenga. Ezi zaka fufu. Zaka soso na pondu. Vraiment, merci beaucoup à Madame Francine Ngembe na bi que donne la minute azota abiso na obosa na pété kulutu na biso Jean-Luc Moukoko na bosanité na botepa na bosanité vraiment batu bazali belé batu ba soutenir biso libana mboka pe awa na mboka to bosani binote bambote na biso belé président Modero yeyo na yebi ke don boloba ki moi trop non to yamba yeyo toza na pe to zoso amomuke sikoyo lelo na ndenge pe na ndenge zokende pe yo moko yebi même na ndenge nzonzing même na ndenge pe na ndenge bozo travailler nani artiste nini azobangisa yo pena ke tango vanaka pe na ndako boye ozotala TV otali obi ah ya oyo pardon soki pena ke no tomati na ye pena pour que no to jouer abomaka nga pena artistiquement. Non, sauf que un bateau to jouer na bango trop to yebani ba jeu loka ba vie de loin ba kalunga ba sundiata to yebani ba jeu sur scène pour et to maramingi to saka ba voyage na bango to na ko jouer face au public to yebani ba jeu trop. Mais quoi que comédien abangisa nga na musika c'est difficile. Modero c'est un professeur. Eza bat muso aza coach mabeta balete. Parce que Modero aza coach oyo azobeta na no bale. Coach mazobeta bale. Mazobeta bale. Donc targa robeta ngondeni. A expliquer ngondeni. Voilà quoi. Donc eza que difficile comédien mo abangisa nga na musika nandi ngai nazaka fanatique ya bat ba musala. Dans un autre TV boye so ba sai lo mobo lekeli ngai na bengi na téléphone na biyaya oza zoba moi ya répondre nga bimeto landa ka yo esanga fier siko en dehors ya ko jouer est-ce que Modero peut akomaka pe ba histoire? Oui, je suis directeur artistique ya Nzonzing ya Villa Kinshasa. Mais ça dit ba Nzonzing to elekaka na Modero akoma ebelé na niveau moko impossible on a kotangelo ba film té oui ba film ebelé o pe baskila ya danger na koma film moko boye église to kuluna dego musique ayisanga abimisa album ya wera kibwisa pimpa na ndinga tekela CD wana église to kuluna na koma do bat baye na nani na 4h du matin po bazela CD wana église to kuluna donc na koma ebelé. Merci, je crois que Tokozayo Tamingite, c'était pour nous un plaisir de t'avoir. Donc surtout dans cette émission, Tokotika Opeta, au s'entretenir na bandeko. Tozoma kuna bazo zela na habité message nini okoye bisa bandeko bazo tala biso lelo surtout na passage na yo na émission na biso dossier grave vers lelo. En tout cas na cette émission oyo na yebi ke balande émission o bando zala décider déjà muto oyo omoni ba muta maile kana na ba question. Déjà tant solo na songandi la cas grave nazo sentir pendant que intelligence katina ye donc so bozo landa émission o bozo la décider et on a profité au pesa vient nga occasion de force terrestre bambota to ve bobo bokole bambota trop bambote ebelé na ba auto benga ba papa le ba producteur na biso major bisadidi Alpha Bokole mon ami personnel Armé Lourd Chouamia Lolo Titi Kalou Etiki Mbukusu, Toto Matumona, donc va producteur tout, en tout cas Bambo Théâtre, Bambo na Franck Moulé les Bogards, Linda Likobe, GPS Chibel Makoso, Lumière Monde, Linda Likobe, Bambo Théâtre, vraiment na famille Nangai, famille Matins, na Poto, famille Matins, Bambo Théâtre.
Prince Yaweli bambota trop na Prince Yaweli bambota trop na Dodoli Poiti bambota trop na Bléchard Mbala bambota trop na bien entendant peut to kotelema déjà et ça la ngai esalinga fier ndenge olobi totelema mpo ye nakoka mpe kosalue ya kovanda te nalinga toujours natelema mpo na salue ye l'hymne national Nana Takaza plus que mes parents maman Aboupia maman soki yo te bambota trop. Donc obi que tant aux autres moi question moko yelinga avant aussi ça déjà to clôturer na siko ndenge bozo travailler aux en pièce moko zo préparer mikolo po e bimanto ezandenge to groupe non dans les cas déjà na RTG hein? Oui. Ouais pièce ozo les cas na internet na sepeli ça yango yo surprendre biso na répétition tozo répéter ngo titre nango za Soulia oh moi si comment moi si apparemment vous avez amoureux si pour kokaka ko gangela moi si te yango na loba usala judo na bomwana keba tango mona mama Kalunga zo tricher mazo ko ngabenda naza très jaloux mais titre ya film eza na rapport te na mwasi nanga eza ka personnage oyo totali parmi les filles nini akoki kosala yango bien topesi yango c'est fini. Ouais bon baptiste bakoya ebele lokola Javi de loin Sundiata Kalunga donc baozali na kati ya filme mpo bakochapo l'union fait la force ceux qui bokolingana boye et kozala vraiment kitoko mingi plaisir ezaki pona biso ya koyamba un grand artiste lokola Modero ayambi biso na moment oyo esengaki ayamba biso et yango pe biso toza na tante ya kozwa ye mwa minute ebele toyaki ka nde po tosolola sikoyo nga na olobaka na bato bazotala biso ke bozala toujours scotché connecté na site internet oyo www.congodialogue.com c'est-à-dire ezali site oyo kaka makambo moto alobi yango nde tokomaka. On ne fait pas de n'importe quoi parce qu'il faut tout protéger par valeur artistique, surtout il y a art nabiso et kende liboso. On déplore souvent oh no bamboka na misusu baleki biso or tant biso to koti na cinéma. RDC tant koti na cinéma bamboka na kutu balotati. Dommage les lobiso totika na cinéma mais c'est le moment encore il a encore grand temps to bongisa moko na moko bongisa. Merci. Moi je tiens à remercier la grande équipe de Congo Dialogue et pourquoi pas à tous ceux qui nous soutiennent. Là directement je vois ma patronne, elle c'est Francine Gembe. Je vous dis au revoir. Restez toujours fidèles au programme de www.congodialogue.com. Congodialogue.com. Congodialogue.com.